Là, je vais vous présenter mes deux joyaux, les jumeaux de mon équipe. Oh, Moussoussou numéro 14, comme on a Dieu des ballons. Il y a un ballon. Numéro 15, Modogo. Donc, awa nazana Modogo, nazana Dieu des ballons. Des ailiers redoutables. Tala bango nde bao saka na ndembo. Tala bao saka na ndembo. Bango yo. Kala mingi te bazwa na poto kuna bako ya stage. Bano mibale ba mapasa na ngai. Ba mapasa na ngai. Dieu de ballon yaka non, Dieu de ballon yaka, Dieu de ballon yaka. Modogo ye kuna Dieu de ballon yo numéro 14. Yeyo. Dieu de ballon, yeyo. Alobaka mingi te yeyo, Dieu de ballon numéro 14. Ballon kana c'est pas numéro. Numéro 14 yeyo. Kelo saka na ndembo, saka na ndembo. Modogo yaka numéro 15, Modogo. Ba elie na ngai ba mapasa na ngai ya redoutable o ba koningisa kisasa kala mingi te. Modogo yo ba koloba mingi te na kolakisa bango ka muke ba koloba bango mingi te lelo. Ba koloba te yeyo. Botala. Baluka na sima. Ba mapasa na ngai bango yo. Botema na lobino mibale wana. Tota c'est une différence na bino za ndengeni. Ba mapasa bango yo. Modogo na Dieu des ballons. Talaka Modogo azako beta na vita Dieu des ballons na imana. Mais ngana za na bango bango so mibale na kata équipe na Masia. Ba petit bango kala mingi te ba ya stage na poto. Bomo na bango kuna. Bango ba beta tina ba Barcelone bango yo. Ba to yele so Coupe d'Afrique na bisi bino. Bango yo bango mibale. Ba chéri boke ba ba joueur na ngai bango ba yima kamwa na te. Botalaka bango bango yo. Bosaka na ndembo. Vous avez vu mes deux ailiers redoutables, les léopards de demain. Vous entendrez parler d'eux. Ces deux garçons-là, c'est des joyaux, des pépites. L'avenir du football congolais. Bangoyo. Bama passe à l'angaï. Modogo. Modogo na Dieu des ballons. Tala bango bako sakana ndembo. Tala bango wana. Modogo na Dieu des ballons. Tala bango bako sakana ndembo. Bako buka martyr. Martyr ekobukana. Ekobukana. Ba petit bango yo. Bazo a stage na kata mikili. Ah, boti la romela so yesi.